qui ke ba désordre wana ngai nako zo ba décision mususu. Pardon. Ce que Zanzambe na pas nga Zanzambe te. Ngai être humain na respectera mutu nyoso. Gaël zéro moko na poto. Bidon. Azolia suki hamburger. Azu yoda sa finga chef de l'état. Mais ces messieurs là sont tout nié na Kishasa a tongate. Ce que zalaki Yesu to zalaki mbangu alinga possibilité. Oh, tout ce qui avait impression. Yo kanisi na mboko Congo toza mona nsema l'équipe batuneso na kindoki na mboko. Tout mon nsema l'équipe Nzambe. Tous ces gens bana poto na ba combattants. Naza certain est responsable à cause de la combattant na poto. Tozo lo bana po Kimpe Pierre ngo tozo chance ko mona été. Kimpe Pierre azala mona nsema ya sakombi wana lo babilo ko ya lo baka wana. Mbote la femme sage de la presse africaine. Dans les akombo na ngate. Cardinal les titres honorifiques. Nazo ngo pa Monza première depuis 89 87 si je me trompe pas. On est dans le cadre ya musalo na bande ko sala musique na makila. Nazala ki jeune atambo na fait Monza moto apesi ngai makasi ya koyemba tanga longo choc stars na ki mona mokipe na ya wana. Ayo za cardinal a champ. Ba lettre pe na kotsaka na quartier latin après petit moko pe ndeko moko ya muyombe pe ya na quartier latin babambié mais il y a comboté za comboté titre honorifique ba honoré yo qui cardinal. C'est lui qui contrôle tous les 4 coins cardinaux. Nazara ba dimension wana. Pour ba dimension belé. Ndé kombo wana ba oba yebelinga mingi na cadre ya art l'artiste cardinal Billy Menkodi. L'homme qui a fait featuring avec Jean Goubal, boxeur KO, na pesi kombo boxeur KO Jarene Golo et puis l'homme qui a chanté avec Papa Wemba dernier featuring ici siècle. Et puis na lekana Victoria na tellement ba parcours. Mais le lo ezali makambo ya ancestral, famille Vandesinga et puis Singai pouvoir coutumier. On a dirigé les Botalanga, il a mis autant pour les Botalanga. C'est pas qu'il faut appeler ça pouvoir coutumier dans l'équipe Bangon Moulaï, dans l'équipe Bangon Guédaché, non. C'est les gars à Boania. Ndéomoni, les lots vivre dans le bas. Mokolonga na Bokufa, Bande Konanga, il va Kundanga na Motute, va passer la moto, va avoir cerveau, va passer ça, va chercheur, va griller yango, va écraser, va sala, va comprimer, va passer ça, va tout le traitement. Il y a sagesse, paix, Boania. Merci maman. Oui, je suis un artiste et musicien. Mais le vanda na plan politique ya mboka na bango. Aza ko diriger. Musique eza ba boto marano makila. Yo ka zita chef de l'état musuba na mboko ba yemba ka te si ba yemba. Eza oya biso za Congo. Mais lelo yo, c'est grâce à musique oyo. Ndé lelo ke esali ke Boania, sagesse, intelligence parce que musicien sur la Nzambe. Moni musicien na mboka oyo. Après Nzambe za artiste et musicien. Pour musicien sur la Nzambe a sala inspiration na composition. Donc c'est un peu ça. Donc Nazali artiste, Zali Moussala et Makila. Pouvoir pesala qui est le komoko bakoko batika qui le bazongisi. Pouvoir à Kimpe Pierre Mikasi. On vend un fumo Kimpe Pierre Mikasi. Yeyo. Oyo Azalaki premier chef de secteur, grand chef coutumier, chef de groupement Jello Binza à l'époque Kimpe Pierre. Mais moi ba manœuvre pe elle était salamaki ba loka neti groupement et zala suki kende wapi mais je sais avec le temps mokonzi mboka biso pe Félix Antoine Tshisekedi Chilombo azali trop sage et puis azali intelligent je crois bureau na cabinet na ba ministère nyonso ba comprendre que non groupement Jello Binza kenda ki wapi temps ebele mais avec le temps ba kenda ka malembe je crois nzana papa nanga bangandoli ba viembalawa je crois collaboration ça bien ba viena nga Martin ba ndeko nanga niso ba chef coutumier tout baza bisika na bisika je crois na loboko na bango na makasi na bango je crois to kotombola pe to valoriser mbinza ezonga ndenge za na mouvement mama oboni TV koma nango impressionniste roya na TV à lobby boy on to ya na TV à lobby boy TV comment nzela ko kosela bato TV comment nzela ko lobela bato solo ba o ba comprendre ba comprendre na kati ya mokili na biso na yebite to bandika na corona te ba maladie ya kapepeli ba ebola ba maladie ndenge na ndenge je crois mokonzi mboka na biso tanga petit piololo ke bana coronavirus oui papa malamu azala bongo papa nyonso épargnera bana na ye tango papa pesi bino bokeba keba place na salité ce qui mon moko sala erreur que neti salité je crois monaki ministre de la santé biso nyonso population ya Congo monaki action autour sala na jeune frère nanga ils sont sai ba de placer ba cantine ya osokola maboko on a ko épargner kaka peuple congolais tant que papa lobby biso ne photo sunga papa ti
biso moko le sustant papa lobby to déranger papa te faut maintenant papa Mosé alobaka l'homme doit s'apprendre en charge n'est-ce pas donc yo moko faut yiba alors ngai tant que descendant à Kimpe Pierre ngai tant que chef coutumier autochtone na ville à Kinshasa de tozana kati ya Jelombiza awa nazana pouvoir ya koloba oyo na lobaki pona coronavirus andaki elobeli ya mokonzi mboka na biso alors nga siko apport na ngai pona soutenir chef de l'état nga pena zonga ki pena bakoko na nga ko solo lati zaki ya kolala te zonga pena bakoko na ngai mais comment mais ce que koti na ba quartier lokola Kaloka ozana photo ya mutakaloka belaki corona eza ya te na sangamamba ozana ba film ya mutabelaki corona nzambe aza malamu nzambe ayoki souci ya fachi ndenga belelaki a épargné bana Congo ndenge nga na lobaki corona zonge siko uti chinois le kampuko epola chinois yiba uranium na biso sala ba dépôt kuna bantene ne pebeli sakati est-ce que bobi corona ngo peut-être cause la complication cause mundele a ngia triquer biso ba africain basala ka bombe kuna ba bekela ngo na Afrique mundele azapi capable ko sala ba tongane moko ba poison moko boye et comme le lelo muta okufa na poison ba bomie na makamna bonga politique na poison ba ba corona et comme le mutu muso ko lia mutu na kindoki ba bika corona non corona ezali maladie ko lekela biso mayelete ba médecin danger ba na mboko batangi ba docteur Muyembe ba docteur Talaja ba docteur Martin ba tout ça ba docteur à danger c'est ba vandi ba chercheur na biso tango ko mokonza mboka alela ki bongo pona bana na ye ya Congo bango batele matisima mokonza mboka loboko na loboko biso ba mfumo pe to tika ba fitilité to tika ba fitilité to simana loboko na loboko prière ba koko na yo prière ba koko na nga prière to sangani yaki pona ministre soko chef France au fele au belango ka fula bato ba kota te pokuna baza ko kanga bandako mais biso nde na kati ya mokilo ya Afrique nzambe alingaka biso makasi mboka oyo Congo e baba paya ndenge na ndenge bandakala to yamba ba wupa ba zombo ba vandaka na mboko oyo ba kolela aba botela bana a ozu ba vient biso ba samangwana ba wupa mais to vanda bango bien uniforme ozu ba ladi ba kimaka pa kwa 20 francs to yamba bango na mboka ozu ba tuti ba wutu do mboka oyo ezali berceau za mboka ya nguya yo moko biye ba valeur ya mboka na yo so ko ba valeur ya mboka na yo kende na tourner Europe to na pays moko bomona ba ko déranger Angola ko to mboka na bango angolais pour ça bien kuna faut ça la ndenge moko boye ko sala ko kilo za monta jatance mais so OK kana sima wesi batunyo documento ozonga bo documento même awa Libanais otambola librement Français otambola librement Libanais uta commande quoi général abenga ka yana ye général to benga aleki na ye général do mboka oza mboka boyambi eloka mabezo bo mabiso ba pasteur nde ba lekisi business ba église comme belé ba église bezo côté belé mabe pezo baksama ka ko baksama au lieu que fur et à mesure ba église zo comme belé ba maladie pas be côté la kabiso te non ba kinois population ya gouverneur de la ville ya Gentiningo Bilambaka ba kinois tango ba konzi mboka ba telemi ba lobi que attention na maladie faut bosala ekenge ba lobi l'homme prudent va le mal de loin. Donc l'homme président va le mal de loin, mututu faut ami batela, faut azala ekenge parce que tata mboka telemi albi attention à coronavirus. Et puis coronavirus ezo boma. Eza lokola babi ke kuna sida, eza pe maladie. Mumbashi bato simbala. Bato communique ko se préserver. Ta babi ke no sida, préservatif ezala na nini? Mututu aye azo ko se préserver. Ta babi coronavirus, pourquoi yo osala siko berer? Mais ngana talisio ke no babilo ko mususa biso batamo kitoko so solution nango te ezali kaka yemo konkolo na lobango même ata eta ya mboka na biso o ba guerre o ba nini ezali nkolo nda ko utiliser mokonza mboka na biso ko pese boine pe sagesse ba pesi ba général na biso bazali ya chef d'état major nde ba okotsa beleba po ba kinema neutraliser il y a aussi des guerres tricage to sala bo bino yiba ka boto beta ka boy mais na bina moment o ya fachi biso ba mfumu to za ko telema ezana eloko moyo kolekela ite c'est ka impression yo kanisi na mboko Congo toza mwana nsema aleki batuneso na kindoki na mboko to mwana nsema aleki nzambe te azali honorable député so azalaki Yesu to azali kimbangu alinga possibilité azali honorable député aleki batuni ancien honorable député aleki batuneso na kindoki na mboka oyo te mama tozolo bana po Kimpe Pierre ngo tozi chance komona ete Kimpe Pierre azala mwana nsema ya sakombi wana loba biloko ya lobaka wana azali grand frère papa na âge aza chef spirituel da ba église na bango wana ngapena Kongo na Ntotila ndenge na zali boy ngana sengaki na ye azali mutamayele atanga hein souci na ngai ba être humain ba kufa ka pembeni ya bato ya malamu te kuna na bunde ya Kongo bato kufa ka awa peli susu tu comprends ce n'est pas bien na sengaki poliment via âge na ye mais na pouvoir ngana za papa na ye parce que azana juridiction nanga na sengaki mayele oyo azana ngo na politique
au lieu ça la mutu ya kochaka ba trouble wana kochaka ba makesa ba besoin vite apusa na pembeni ya bakonzi ya mboka basangisa na nzembo mo Kongo na yembaka na bi majorité na opposition bo sangana pototombola Kongo na biso kende liboso Congo a besoin makambo wana te ya mwana ntemi Congo a besoin balia ba vivre pour balia ba vivre le chef de l'état à la calme à s'occuper la corona à s'occuper la peuple na yi ce qui ke ba désordre wana ngai nako zo ba décision mususu pardon so ka nzambe na yeba nga nzambe te ngai être humain na respectera mutu nyoso mama mundengo za wana so ki na zumbeli na kati poso no makile dimi pepe sa nzambe lokumu te ponga mna sali poso oyo te enveloppe nzoto se nzambe olobaka mwana ninga korjenga wana mabe so ki na zu poisson na cheli muta kufi za lokola na moni mutu inutile na société na longoli nzambe mtachaka ina mokili ngana yo to sala mutu te ndengo na zali boy. Le président sortant, Joseph Kabila Kabang, il a eu chance à été, c'est un jeune, c'est pas la qui n'est makasi, na idéologie na ye. Monde Joseph avec la pouvoir. So monde mtaleki na TV maman Olivier, bana bazoli ate parce que maman Olivier tchasa ka fufu na bakar, atambola ba venir nyoso akaboli sakobi, akokata za moto. L'homme doit travailler. Vous comprenez? Le loyo Kabila azalaki mon ancien m'a dérangé Kabila. Akendaki prison. Mais tout le monde a un souci nango. Ah, honorable mon ancien, mais tout le monde est là. Vous comprenez? Même Fatia Yaki, tant Kabila a payé mon ancien $3 millions. Hein? Maman, politique, c'est politique bizarre. Politique, c'est rendre biso malheureux. Attention, bango osa la politique, biso ba jeune kinois, les autres la population nga Kinshasa mona mwana 20 ans et le ngaba 30 ans. Ba kinois zoli bien te? Ya mona za hotel msaya Gentili Mbaka ngobila, gouverneur de la ville. Tala kaya ba kinois. Ba kitoko ba kinois bazana ba kitoko na bango te kitoko sana kata nzoto. Ba kata serela kava. Congolais zola na $20 na poche azolia malamu te ba otongane ba malamu to meka ko changer ba biloko wana vous comprenez au lieu que na ba distraction mon nsemi azali honorable député ceux qui bazana ba nyonga ba salaire nene ba tindaki vital caméra pesa $50,000 auti ko zongo récemment awa mais mbongo ngo bazo zwaka wana biso na besoin mbongo ngote die azana besoin ngote ingénieur ngana na besoin ngote trésor batu na besoin ngote maman Nicolas na besoin mbongo wana te ce que mbongo Congo ce que la poche ba tout moko ce n'est pas bien nous sommes derrière chef de l'état et ya buto ya moi tozana ye tolingi boye yebisa honorable na yo mwana ntimi lokolo solaka na ye malamu azali député ayebake ya za munianga ngana za muumbu ngani kolo villa Kinshasa avant ça l'appel likambo quand même faut respecter bakolo mabele bato na banyanga ngana osabilo kona te bis munianga bato balozi ba mongolo wala kuna tozala na respect ngana za na respect via âge na ye moi je veux que azala soudena chef de l'état na boania sagesse azala nango ba compléter mayele pour tout tombola kita e corona biso Congo. Donc je crois on a go lobana ngwana parce que ngana koma na souci mingi mon na na sali centre médical na bana na ba œuvre sociale centre médical pour esunga population na benga rabino ne soboza ba wumbo so boti mona na Paris bo benga parisien non o to bote na ville ba wumbo za mo wumbo o zalozalaki mombeko komi mo wumbo ezala oza muladi ya Brazza botelio oza mo wumbo ezala oza mfununga oza muteke ya Brazza so ba botelio awa côté bande kona ba mfununga oza mfununga comprendre donc tozala ini pour te pesa gouverneur de la ville Maboko gouverneur de la ville APCP chef de l'état Maboko chef de l'état pour avoir kozwa moyen ya koboko la population na ye mais babiloko wana ko sala ba trouble wana ba makesa mwana ntemi toza na besoin nango te so kaza na besoin sala nango azongi na zamba kuna akiko sala biloko wana sikoyo FARDC elanda kuna poudrier kuna pour awa mo ba poudrier te population ku febele dans centre ville oya luki makama na mboka na ya zonga na mboka na ye na ko pesa siko décision wana je veux que na sala makama malamu ko na ko sala kate kombo na ngai tikala ke ba œuvre sociale na zalaki ngana pesa kadimi na église te ngana kabola na bandeko moi mokeka soki na zui na kabola na bandeko na nzela oya na passe osungi osali bo alors na lingi sikoyo ezala siko officiellement et puis ezala accompagné par l'état na sala kabiloko moko boye l'état na ngape a soutenir biso muumbu toyeka pour koteka mabele te kala boye ka chef kotimi pour koteka mabele maintenant na yena partenariat je veux que gouverneur de la ville partenariat abemelinga ba partenaire azui etandia mabele bon ba musicien bazala soki mutakufi na ba musicien et comme nga musicien mulainga musicien mukusete to pesi moi 2 hectares ministre de la culture sala ba kanga ya ba veuve eza tuki mutakufi chaka ko kwa zumba kwa tena poche mama chala mwana keibo etela ke après esali ko swana eza salité image ya Congo ke ne mabe na lingi sikoyo bango nyo ministre de la culture abenga pe ba artiste musicien biso so ba yayani so wana ba vandi tant total liberté tozi moi 2 hectares to chebo pona ba femme moi ça job poster azali moi si John Poy azali moi si
ba veuve ouais biso ba moi c'est papa Wemba Amazon azali moi c'est nazali ba zu ba appartement ba l'état salé ba par rapport mais ba ba ça ba œuvre d'esprit et tika de ba mémoire à bato ba 20 c'est l'alliance on ba tika ba œuvre Monzele nazali koto tampo na pesa nzoto kilo oya kololanga kotela misompa mba ebena nanga batika ba biloko siko basi na bango zo vivre comment l'état azana tantôt atongela bango somba te biso ba chef coutumier to sali partenariat ministre culture ole muta le kaka zoka mbongo mesi akufi nga mesi amula mesi amokuse et comme ba trouble comme ko finga na ba télévision et zo bepsa image ya Congo donc c'est ça ça ba œuvre sociale gouverneur de la ville soka yo kingai naza mokeme bongo oyo bakoko peso ngo pe koma ana pointe au finani au poe ils ont pesé alors c'est que moi je vais la pouvoir à Fati na lingi blagité baloba toute autorité vient de dire même Kabila tango azaki na pouvoir ngana ote to chaka ina bokonzi et bana ke mardi Kabila bozala et bana ka mercredi intel la bozala kokuta na biso to vandi awa wezaki 200 nzambe to chaka ta azar ke ngana danger na bakisi ngana ko sisa coronavirus ngana bosala bo non ezali décision nzambe kolela na biso mabondeli ya kitoko epata nzambe mokeli nde yango ekusala ke nzambe ayoka kolela na biso congolais kala mais loko zo ambrier biso de église komi ebele l'église komi ebele mabeza ko bakisa maka ta coronavirus yi ce que ça qui va au sambela na solo ingake yate bo mona ba passer musuno ba TV ba Facebook ba WhatsApp zo lembisa bandimi mais ngai naza muta kitiki bwa natinda ka mwasi nanga kino lingelo ya tata comprendre te ba fertilité wana lelo kongola za suna besoin ngote ezala ki be biloko moto legaleka mais je crois pouvoir afati to encadrer biloko nyonso même ministre affaires coutumières faut total essayer qui est qui pour mona kapita sombi lamba ya rouge comme chef coutumier moi intelbe mais ce que le congolais na posa biloko wana te Congolais c'est la honte. Congolais c'est la alia. Congolais c'est la pour alia. Pour ce que tu as dit moi na Congo, moi na 20 ans et le gars 30 ans. Avantage ya pour lali, tu nous na ride hein. Au lali, ndoto ya moi na kengo dono na ndoto na bando to mokote. Pour kengo dono banaki na mboko yoka ki bokonzi, balakele mabeki bokonzi. A travailler trop. Mais au moins un licencié au sala na cabine na coin, a ozo musalate. Bango bana ba tonda na parlement. Et puis ba frapper ba na mboko yo. Ba kenda wapi? Ko ba dollar kangami. Ba ki célèbre ba postuler ba zui. Bango ba kena parlement. Frappe continue dans le parlement, parce que va frapper ba men. Alors maintenant chef de l'état to peut ça makasi, to peut ça chance. Avanda, président Sénat, papa Alexis Tambwe Mwamba. Maman Janine Mabunda, hein? Il y a assemblée provinciale. Vraiment maman, totika banini bozala na mokonzi mboka eloko moko bo pesa maboko. Ministre de la justice, ba continue biso nyonso ya mboka. Vraiment balobi toute autorité vient de dire. Fachi azali le président du Congo. Nzambe ayebaka keno abozala alors to respecter na ndenge bokoloba nyonso na ndenge bokoloba nyonso na ndenge bokoloba nyonso boloba ke Fachi asala ki boye Fachi sa yende président poni bache yote bache nde yende président poni bache noko na binote yende président poni bache papa leki na binote yende président alors biso to zala motema malamu congolais azala boye moninga osala eloko moko bo posa eloko kitoko te a bloquer eloko malamu salama te tango retour ekozonga na population asinga chef de l'état natalaka Gaël zéro moko na poto bidon azolia suki hamburger azu audace ofinga chef de l'état mais ces messieurs là so tunyeme na Kinshasa atongate tantôt ba parler balala na toko tantôt maman na teka makala akenda poto ya sentiment ya kibidon et puis na biso tous ces gens ba na poto na ba combattants naza certain responsable à combattant na poto ba irresponsable ba papa ba sara na ba gouvernement de kaki batikala mpiaka allez bazu kana na poto ba ya artiste na be producteur ba yande basangisa makanisi et puis batu ba uta poto bazo sala aba ngo mayele te to batanga na bango te sentiment ya poto po ezala biso congolais na complexé na moment de ozana mobali moka lingi oboye so akeka poto azunga chebo ye mbangu complexe to longola complexe koyeba problème ya engagement nazo linga mobali polo bina koma nani nazo kota auto école polo bina zala nani nazo sala mécanique polo bina zala nani siko yozo kino sala bitu ke yokola musala oyebite po zala nani OK na loyenge kaka pona bokuti yo sentiment lokaka bokuti mozo bati mobali na aventurier oleli pona jeep na jeep on sala aventure ya basebeli na biso loko moko oyebi na Congo yo mboka na complexe makasi avec $100 ou ma fiancée na 5 ndako oyebi yango na diviser $100 ou 20 c'est la maman complexe na bino basi bongo linga mi bala jeep mabe tantôt mon toate ka nguba ko sa responsable ko encadrer yo jeep on beska zuli yango muso olela ngone na 12 heures ko ngole fala muka na lobana loko moko na $100 na kaboli 20 na telemi na 6 heures na kiti na boadi moi aussi aboni $20 plus $20 papa fiançailles
papa 10 000 boso basoso ekonda wana olamba so pas bien moko akabi mwana alongwe na 11h akiti na ngomba kikusa fiancé lisusu na $20 asakani na 5 ndaku na kifiançailles 5 ndaku na kifiançailles maman c'est pour te dire que pour les qui bien mikasi je crois nous avons besoin que songa gouverneur de la ville pour appeler sa chef de l'état maboko merci le chef d'état-major frappe encore faut frapper oya regarde soba afinga ma député ezanga été ezali destin nzambe nous ça tracé par Dieu na mokili oyo pour te dire que oyeba nous c'est ça la mokili nzambe ça sala déjà kala ça lamba tout hein ce qui bâtit président de la République yeba ki nzambe ça lamba ki nyonso kala ça sala ki tout ezala baka mwa nzambe na kolo baka ngai moko te na bika na koma soki député non ba vie puis bazali bazo sala ba Martin le sala bazali ba vie mbala wa vie ngandoli to bazali bazala en vinga na nitrogène mais moi je veux que na chamwa kimia ordre ezala lelo yo bafinga biso ba bibliothèque ramabele to sala keloko moko te lelo yo centre médical yo sala ma awa o eloko na kotika lobby pona bato ba kotika la donc c'est un peu ça na sa muumbu ya niamate na yena teki na kangi bisaka na kei ba pa ya batongi tongi biso mo ba umbu so na prince nyonso wana muumbu atokata etage asati mais lelo yo na sengi na mboka ngako na sana site mususa na maelevanze mulipanda na Delvaux j'ai 70 hectares au na lingi na loture 28 hectares nano na pesa ba partenaire bato la bloka malamu mboka fungwana pour la beauté ya isika oyo promobati prometteur la bandi na projet à centre médical maternité chirurgicale ba makutu wana je crois collaboration ngana ba docteur fondation Kimpe Pierre en collaboration na fondation Winer je crois ça doit marcher nazali kisimbi kintsonta na solar na nzambe R2 nazana numéro tata nzambe na lelakate na mona capacité zala nanga teno mona makambo te mama naza kisimbi kintsonta kisimbi tata nzambe mokeli nazana numéro tata nzambe so na bengi tata nzambe na difficulté sima mona sima ekita dans lelakate pour aller à Nabatu. Naza chef coutumier ya Rock and World. Chef coutumier ça bilamba binse quoi te ce qui ndengeni Rock and World. Ba Carlo Pinanteli. Kwa nande sika pouvoir ezalaka. Ba bibino ba question be qui monde eza ko évoluer. C'est là. Qui ça n'a rien à voir na nini. Monde eza ko évoluer. Lelo yo. Oyeba ki chef coutumier bilamba ba saki ya salité azoleka. Mais lelo to ko WhatsApp, Facebook, vous comprendre Twitter, bisa presa monokala bilamba biseka. Mais oui, azali coutumier mboka na bango presa monokala na monako. To valoriser makambo lelo bozalaki na ba caméra ba ya ba cassette minene wana eza susu mais chef tozalaki na TV ya noir et blanc ya Congo 14 pouces okotonde la bobino lupanga mutu moko bobino tu fani makolongo bota TV wana lelo ko mutu to libre na TV na ezalaki kala mwana moke posa na téléphone mais faut pesa kabila kabe merci mwana moke na téléphone ko baki tsanga tsanga vous comprendre lelo fachi azali pour te soutenir to soutenir bien binse to comme la personne to comme vraiment na suka na habité eza mabele na yo komona ozotonga déjà boye et ko buka na tenda mo on a habité ce que yo buka moto ko na za na puissance buka ngo awa limite pouvoir na parce que ko yo buka lo kwa pour na za na dikola mabele ngape na tuni yo pesa na ko na mboka na ba yo pour quelque na ko buka na ndenge ni tato be ko na bina ibisa ki ko buka ni boye bisinga ndenge na za boye na zali blender na zali béton na ki simbi vous avez besoin au mon ani Comment le logo te biso ba question to mo le logo. La za po so mo le logo. Tumbio kana se. Biso tana besoin mo le logo. Ngai na za po sa ko mo le logo te ngai za kala po sa to yeba ke no eza mabele na yo. Est-ce que koko ya tie? Non. Yo ke na koko ya kaka eloko de niveau na otonga yo. Eza sous des niveaux. Oh maman, eza mais so mo be ingénieur te wana. Tala bango. Ça ma élément de l'ipanda. En tout cas. Tala bango. Mona ngai ya suka. Ah, vous allez nous saluer matomoni. Mona ngai ya suka. Na pesi liloba nanga ya suka epai ya ba continuer so ya biso ya mboka soki bomoni congolais azana mwa idée moko bo appuyer par rapport à idée na ye ba ingénieur babima na IBTP bo pesa ka bango valeur te bozwa ka ba chinois ne bo pesa bango valeur chinois wana kozwa mbongo na biso wa pouvoir d'achat kozala susu takino lia mbongo na ye na Chine na ba mpuku na bango epola bazoliaka soko futi ingénieur à IBTP mbongo yeba ke so afanda na bandalungu akobima na wenzi ya Syrie wana kosomba ndunda mama wana pa Syrie ko mata ipen ake mata dikbala sombi mu pouvoir d'achat tambola na mboka na biso eloko wato lingi soutien ba chantier na biso bochela ka biso ba chinois bochela ka biso ba expatrié ba kosala ka misala na mboka na biso tozana batamayele na Congo et mabeza ba politicien balinga ba pourcentage yango ne libanais na komaki na prison baso des moutons lelo bolingo sala bobetsa biso des arts baso des moutons ce n'est pas bien za malamu te congolais za ndoki ya congolais ba frapper ba kina ko liambongo bangwaka ba kenda na parlement donc soki lelo ba sala bango ba recenser bango ba frapper ba beta ba mbongo ba se bele mbongo na bango bimisi bango député ba sala ya malamu te omona un député bidon
pongi na parlement vie molera zolo bango R2 na encourager vie wana ba yini na parlement pour nani mais ngai député oyo komeka na kotumba ye na skiti wana tumbiye trop c'est trop eleki botika Fatima wana batasala musala et puis bino ba kinois bazo distraire bino yango moni kinois na nunité mais ça minule l'avant azolia malamu te bazo tonga batu malamu azana muste mais osala minene aotonga mutu azana muste vie ya mutu eza mutu mutu omonaka et comme ça riche et comme ça mobola soko omeli bimela mela bazododo et les cas excité au comme inutile dans la société au comme sans valeur na famille na yo peut-être ça na na mobile la yeba tindio na feti et la personne mobile na kiti pose na valeur te mais so kita ki même mobile ya kita kiawa ya intelaye noko intelaye vous comprendre donc kino a mizonga na yebi ke makelele pe bimara sote ba ki heureusement makelele na yo mwani na yo mais nzambe kumbongola pe makamba makelele za sote makelele pe no sunga bangwa likelele tala likelele mo na kopesa na ba congolais nyonso et puis na mokonzi mboka na biso gouverneur de la ville yaya tozala loboko na loboko pongane na ko dénoncer ndenge ba burgomestre bazo sala na mboka nanga chef kutembe ko dénoncer pa na yo mais yaya ba parisien pembeni na yo ceinture na biso bazo biso ndenge nini yambanga to kutana indusa